du surnaturel, du hors commun, du jamais vu. Shalom, shalom, et bien-aimés dans le Seigneur. Shalom, c'est un appui sûr. Moi, je suis la voix de la sentinelle. Mumbunabino Badi Walesa. Produit de la semaine, ezali miso total sakamino ndenge Jésus-Christ sakitaka na bon kumunaye. Azali ko kambola bato basi bakanela bango po bakufa. Okolanda témoignage à pasteur moko. Yokana nous autres ya mutu. Mosali na nzambo. Nerf sciatique. Somo. Tension. Kaye moko wana. Zoto mobimba, pasi, azana prostate, ebuki zoto mobimba, makolo, ezo ningana te, moyen tambola, ezate, condamné na kati ya mbeto azolala, akoki kosala ba maître te. Mais yaza pasteur, tango tosalaka triomphal na biso na 2015, ayebisa mwasi na ye ayebisi, albi oya kokufa pamba, yaka tokende, ya talibu pasteur mafuto ba pakoli yete. Atali loko ezali na kati ya mosala nzambe pasteur Walesa alobi ngai nazokende mpona mona grandeur ya bonzambe eza na kati na ye ntango ayaki na palais du grand roi en plein foule pasteur kutu ayebaki te babandi kobelela kombo eleki bakombo nyonso place ya azalaki ayoki nzoto ekomi bien nzambe asaleli makambo ebele tolanda pasteur. Napesi nanu nzambe merci na komisie na opportunité oyo apesi ngai pe papa Badi Walesa puisque ndenge na ya kopresente émission malamu e fortifier ngai po ete na telema na leka liboso na bato mpona kotatola monene na nzambe kokoma na komi awa eza na deux volets ezali d'abord témoignage oyo ya ministère ya mosali na nzambe pasteur Kabundi Walesa pe pona guérison oyo nzambe na ye asali epa na ngai na bomoi na ngai yango nde nazali awa na ngonga oyo. Pour faire un petit pas en arrière, nazali mosali na nzambe na uti musika nazalaki maître ya karaté munene maître Bachale Kande Dieudonné nde ngai nzambe asali grâce ke lelo na komi mosali na ye pe nzambe apesaki nga mission mpona église corps de Christ nde na ba voyage naza kosala na ko se retrouver na mouvement et tokutana na mosala na nzambe papa Walesa a soutenir nga makasi na kati na mission na ngai e fungoleli nga pe bikuke ebele yango nde tango na voyager na komi na Kinshasa na bane komito na ndenge ni na ko kozala connecté na mosala na nzambe. Après une dizaine d'années tango na yeko vanda e ko sala ke nzambe lokola epa na hasard ezalaka te kaka na lopango ezali voisine na oyo ngai Walesa ayaki kotala ndeko moko place wana ndeko na yebisi ke no mosala na nzambe oyo ayaki na sek na mbujima azali awa nde tokokutana na ye ayeko benga ngai epa na ye na ndaku toyeko kende na mutonkole na assister na ba culte plus de 4 fois kovanda tovandaki na mosala na nzambe nzambe ayeko révéler ngai tokuti na ye na salon na ye awa liboso esika na vandi awa na yebisi ke nzambe azotalisa ngai ke akoeleve yo makasi mais loko azoko senga na yo ke otikala kaka humble soka ko se souvenir na loba wana ye moko a répondre nga tozaki mibale alobi ke yo moko yebike nga nazalaka na humilité nazalaka humble eleki nango après avoir assisté na ba culte ngai moko nazaki déterminé ke na kotikala connecté na ye na ministère na ngai na ye mais ko sala siko ke na ko tomber malade tango na tomber malade nazaki na hypertrophie bénigne de la prostate ba meminga na hôpital ba tienga sonde na ekobima nazaki na nerf sciatique lokolo ya gauche na loboko ezaki presque paralysé pema mukongo ya kokanga soki na lali donc pongi kutu nazaki kolala te kolia kutu nazaki kolia te tongo etani ba meminga ya komema batandeli ngai éponge libanda na lali wana elekeli ngai na bani kolelepa na nzambe na bike nzambe naza mosali na yo na bondelaka mpona bato
bayokaka malamu nzambe répondre nga alobi que c'est par ma grâce na bindeni na soki boyi nzambe zwa ngai kaka nakufa kaka. Saint-Esprit akobisanga ke soki oza chirurgien ozwi maladie esengeli bapasola yo, est ce que yo okosenga bambeli na biloko nyonso ke yo mipasola yo moko? Kende oluka mpe mosala na nzambe abondela mpo na yo. Bato badefilaki baye babondeli mpo na ngai namoni changement ata moko te. Mais un jour naza na radio naza koyoka balobi ke non bazosala campagne na triomphale. C'était vers le mois d'août. Naibisi mwasi na ngai Walesa aza ngai. Mais awa tozokende na yo sikoyo naza na besoin teka amona ngai, naza na besoin teka simba ngai. Mais kaka na kati ya fulu wana tokende kaka lokola bafidèle nyonso ngolu ekokite sika wana mokolo wana ekitela pe biso. Pona kolongwa na ndako balue moto batiki biso na boulevard, kolongwa boulevard tiko koma na pont Kasavubu, pona kolongwa na pont Kasavubu kokoma na triomphal tosali au moins 30 minutes na sali départ na vandi. Donc moya kotamboleza te, paralysie tout ça biloko ndengwana. Toye to vandi musale salami butu mubimba babondeli na tongo tozongi na mwasi tozongi na ndako. Tango tokomi na ndako tolali na tongo madame azako yebisa ngai ke na uti komona Walesa azolomba ngai ke Jéricho ekwei. Bien Jéricho ekwei lokola Jéricho ekwei, gloire à Dieu. Ngai siko nazo kanisa ke Jéricho ekwei ezali nde pona guérison. L'air nazo luka kotambola nazo sala kaka moi pa mukenga bi nzambe na twa makasité donc na communauté mwana mukenda komi koyikola kotambola siko Saint-Esprit absinga ke bongo tango mwana tambola ka balbara l'air ni soka sali un papamba, donc c'est que vous êtes déjà guéri. Tango na tikali et koleka 2 jours na yeko zo visite musana nzambe mususu aye ayibsinga ke babongisa ki ke na fin de l'année oyo esengela ki okufa kasi na mabondeli yo basali pona yo yango wana obiki. Bien, Jéricho ekwei, c'est-à-dire déjà babongisa ki déjà liwa sikoyo ezongi bomoi. Natikala ki na témoignage wana un peu longtemps, mais tango na kolonyo sopo na tambola kate na oka na bane ko tambola sauf que na ko sala 1 km na ko sala au moins 50 mètres na pemi et puis 50 mètres na pemi. Sinon déjà je suis déjà debout na ko makasi na ko koloba même atandinga na za koloba boyete. Nerf sciatique na paralysie koto. Mukongo ya kukangama, paiement, hypertension, donc na kufaki déjà. Alors j'ai compris que non, le Dieu de Walesa m'a ramené de la mort à la vie. Bon, ça a eu au moins 2 ans, ça a au moins 2 ans. Mais comment il n'a paralysé? Et puis dans une prostate, na sonde, biloko nyo surtout. Kaka nzoto moko wana, donc elekela kinga na baki no malamu kutu na kufa. Menzambe ayeko bikisanga loko na telemi bona komi awa. Nandako ya Walesa awa. En tout cas, Nabino, ça c'est la gloire de Dieu. Pongamoko d'abord, nous avons confiance dans Nzambe wana. Et puis mon ministère, c'est un ministère de témoignage. Nous avons en tout cas la beauté. Il faut na kende pour édifier le peuple de Dieu. Pour na sabatoke. Vraiment ministère ya Walesa. Pour ngai. Tant on a zali kotala po na tambola kate mikolo même musala Nzambe na zali ko salate. Je suis toujours à la télévision, na sera toujours à la télévision. Biloko na moni Nzambe aza kosala même tango ngai na ebisaki ke Nzambe kotombolo makasi na ebaki teke kokoma na niveau wana oya biloko na monaki na Paris, biloko na moni na Canada, na Allemagne, na Belgique, tout ça albino. Gloire à Dieu. Nzambe aza munene. Bon ngai révélation nga na monaki ke ezaki netike maladie ezande guérison. Mais tango tu ko parole de connaissance que non ba bongisaki liwa to bia, donc ça veut dire que liwa ba bongisaki ndesikoyo na libondeli ya musala na Nzambe nde angona nde na ekopika. Papa tango nga na vandi ata na âge nazali, j'ai 66 ans. Expérience on a vécu, puis je suis un serviteur de Dieu. Et je ne suis pas n'importe quel serviteur de Dieu. Pour la personne d'accès ko muke, ce que bazu muyibi azaki grand muyibi, balobi na été ba former, ba conscientiser atika muyibi abando kanga ba miyibi. Akoyeba na kundola bango tena isika babatami. Ngai nazaki mutu moko ya mokili, nazaki grand maître karaté, nazaki mutu ba milango, mutu ba ambiance, mutu ba biloko belé, mais Nzambe atirenga comme si nga musala na ye. Voyez d'où je viens. Donc si on a confirmé que le ministère y a passé Walesa et Zali, le ministère y a tant, il y a église primitive. Biloko nga naza ko mona na télévision, puisque moi-même je crois au miracle et puis Nzambe saka na ba miracle. Alors biloko nazo mona en tout cas vraiment je confirme vraiment le ministère de l'homme de Dieu et je resterai toujours connecté à lui. Et c'est mon papa. Et c'est mon nina kokoloba. Vous savez, Bible que certes il a l'homme de gagner tout le monde que de perdre son âme. Na mukili okoza na ba besoin nyonso, ba besoin na ba plan na ba projet. Mais ce qui liwa eye,
Nyosoana et Bungi. Le fait que je sois debout, que je sois assis, est-ce que ngana ndima kana ko tambola, na tambola tina koma pa wale saneti na vandi boy. Même hier tango komona ngai. Akomona ngana TV bo atalbo akusutra. Oh, mais o yazala ki wapi? Po ya benga ngaka maître. Abenga ka maître. Amen. Incroyable mais vrai. Mokolo mususu basimi balé. Jésus a sakufaki déjà. Bazwaki déjà malasi na bango. Na mafuta na bango. Denge mo mesano ya bayuda bakende kuambome nzoto ya Jésus Christ. Mais babanda komi tu na bango moko na mitema na biso. Nani oyo akoki kokende kolongolele biso libanga likolo ya lilita Jésus Christ. Mais tango bango bazokanisa. Zokanisa mbe na likolo mona ki déjà bango. Balongola ki déjà libanga bakomi boye libanga selungwe. Tala ndenge pasteur ye moko na motema na ye malade ezotungisa ye. Mais avant koma ezali nde kondima na nde bikisi ye. Nde konanga soko zana kondima te o s'approcher pas nzambe te oko vivre miracle te. Jésus-Christ a ibisaka batwebele eza pona kondima na yo yango nde bikisi ye. Eloka bikisi na prostate ezani na nerf sciatique ezani na tension ezani eza kondima na ye azalaki déterminé que si je m'approche na makolo mobali yo Jésus-Christ de Nazareth na koyoka bien ozana ba problème ebele oyaka me ozalaka na kondima te oyaka ozali ko douter mukana Jacques ezali koloba soki muto aza ko douter eza véritable kondima te nazo yebisa yo omona kabika mate ovivaka disi naturel te poza na kondima te tala pasteur ya tali mafuta na yete asaleli kondima na ye prostate limwa kate limwe nerf sciatique kendaka te ekei ba promesse ezalaki te ekei ye moko azongi mutu abandi kotatola loboko na nzambe otu kolanda ye deko vandi na kiti wana umeli mingi na kiti wana makolo nyonso ekomi kilo mwa yo oningana eza te me ntango yango eporte efungwami mpo ya kovivre gisente na kati ya bomoi na yo likambo esalemi wapi esalemi na centre vie spirituel eza na république démocratique du Congo précisement na capitale ya Kinshasa biso toza na komi na Balumbu na kati ya bon marché na avenue Bokangu 205 biso tosanganaka mercredi de 7h30 à 10h30 vendredi nde tozalaka ndi na poko na 15h30 tina 18h30 vendredi wana na butu tozalaka na veye mune na prière tosanganaka tokumisaka tosengaka oyo apesaka biso ya no butu na mo Jésus-Christ de Nazareth. Mais dimanche de 7h30 à 12h30 nde wana tozalaka tout autour à l'agneau de la rédemption. Mardi, jeudi
na samedi na tongo mikolo misato na tongo ezali mikolo ba délivrance ba demo ba umela kana banzoto ba tuté malade elu umela kate ekima kambanga to vivre que d'ici naturel ko umela te yakako yakaye pa libanga mutu epesa ka batu esengo ya yaki na ba nerf sciatique na prostate na sachet na yemo bimba ya masuba nyonso na kati na ba pupuli nerf sciatique nerf kim ba pupuli sachet mobimbo ezalaki ya masuba ya prostate ebimi mutu ayoki bien zoto ezongi abandi kotambola azali koningisa makolo likambo ezani ezande charisme toujours Tikotaki, le naturel, du hors commun, du jamais